Bonjour, bonsoir bande d'éco, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Na eli susu ni boso na bino pona kolakisa bino secret moko ya ji. Oye kesunga bino na bafoye na bino, oye kosunga ba papa na biso na bandako. Lorsque on a la guise qui bino ndenge ya kosala ji ya anana na tangawisi. Mais ezalaki na ndeko moko na kutanaki na ye ayepisainga ah mama. J'ai au sala qui n'a pas la qui n'a pas mis. Est-ce que vous pouvez faire ce secret mon souci thé? Na la ka qui est naïf, ça qui est oui, na koya. Yango bo moni, lelo li susu, na ye li bo son abino. Voilà. Bilo koni na za na ngo posa pona ko sale la, ji na bise ya lelo. Pona lelo na za na posa ya citron, na za na posa ya de citron au bo mona awa. Naza na posa ya litungulu rouge. Naza na posa ya tangawisi na biso. Et tokozala pe na posa ya miel. Voilà. Et silite bandeko. Toza pe na posa ya mixer na biso. Yango bozomona awa. Sikoyo tokosukola ba citron na biso avant au kata yango. Tosukoli pe tangawisi na biso. Tosukoli pe bitungulu na biso. Bandeko, biloko nyonso bozomona awa, tosi tosukoli yango, sikoyo tolingi to kata kata yango, bongo to tsa yango na mixer na biso. Mixer na biso eza nango propre, mais toko rinse yango susu kaka mokie, po to mer choke eza propre. Yeah. Sikoyo tozo kata kata. Tangawisi fo kolongola yango poso ba mama. Tolongola tangawisi na biso poso avant to tsa yango na mixer. Nazo sukola susu tangawisi na nga après avoir kolongola yango poso. Sikoyo tokata citron na biso. Avant okata yango po tolongola na mitu oyo ezalaka na citron. Tokati mitu ya citron. Sikoyo tokokata kata yango totya yango na mixer na biso. J'ai eu bandeko. Et ça vraiment malam ming pour la papa. Et ça bien pour la mukongo. Tu es bien citron et traitable malade et belé. De mon pe matungulu, tu es bien matungulu et edara pour la kosu kosu. Et puis en tolambe la ou na babilo kobnyon sa tolamba. Tu zang sa matungulu te. Donc, et ça. Biloko moko eza naturel epi eza malamu mingi mpona nzoto na biso ba mama. Kata pe tangawisi na biso. Toyebi
tangawisi eza malamu mingi mpona mikongo. Ezala mpona biso ba mama, ezala mpona ba papa. Tosisi kokata biloko na biso sikoyo tozotia yango na mixeur na biso. Voilà. Etikali eloko moko bandeko. Toza na besoin pe ya bouteille moko ya mai. Bandeko bouteille do na biso ya ngoyo. Nazo la kisabino kaka ndenge nga na salaka. Na bakisi mi bale misatu te, kaka ndenga na salaka. Yango nde nazo la kisabino. Mufungoli bouteille do na biso. Totie yango na mixeur na biso. Tosangisi yango na citron. Na matungulu na biso. Bomoni na siko cha nyonso. Natie yango nyonso. Sikoyo, tozi mufinu kuna biso. Ya mixer tokangi. Toko mixe, bilo kuna biso. Deixou a né, comme il a moué dans la diente. Yango, passe-moi au Ozwana, yango atana dollar, tri dollar général, Walmart. Ozwa passe-moi na biso o. Bon, mon anéji est au bima. Nazo finango buena loutu pour naza vraiment na posa et juana. Bon, mon anéga est une anéga zobima. Bande koto sungana. Tosunga ba papa. Koto ebi misala yamboka oyo ninge sala mikongo pasi. Ji o na la kisibino eza malamu mingi pona mikongo. Eza malamu mingi pona ba papa. To ebi peke a citron na matungulu e edara mingi. Nomoni ne na o passé jinanga. Nenge to sali yango boye eza kaka pona 2 jours. Okoyoko bomba ngona frigo te pona mikolo ebele.
te bande. Boyo koyo ko bomba ngoka ka pona 2 jours. Okoki ko pesa papa lelo ndambu katikati opesi esusu mususu lobi. To silisi etape na biso ya ko passer ici. Sikoyo. To wachaji na biso awa. Voilà. Ya miel na biso quantité ya jus o bomoni na tie na ver oyo toza na posa kota de lutu ya miel lutu na biso oyo yango ne toza na posa ya kota de lutu kaka ya oyo ya miel mais soki o kokara sola matungulu te okoki pe kota 3 lutu ya miel eza pe mabete menga na tsaka na nga mingi kaka de lutu ya miel po na linga pesi nini eza jeza asukali mingi te na linga asukali makasi te nde na tiela papa kaka de lutu ya miel na ji na biso o voilà. Tango sisi bongo, ozis koyo, osangisi yango boye. Bongo nande miele vandi na mwase wana. Ese nga foko osangisi yango boye po esangana. Bande konanga, eza kitoko na munoko. Ata mama toko omeka, eza mabete. Eza kitoko, kande bongo nango kuler nango rose. Et ça le roi moi rose boy eza kitoko na munoko bande konangai jina biso sikoyo esangani bande ko na lakisi bino jina biso esili to silisi bon ko sala jina biso na mukola lelo na siko lakisa bino ndenge nini ya ko sala juya anana pardon na la kisi bino ndenge nini ya kosala ji ya citron bo comprendre nga tema na linga anana mingi na la kisi bino ndenge nini ya kosala ji ya citron na litungulu ya rouge na tangawisi na biso to sangisi yango to mixe yango na machine na suka to yokota miel na biso na kati et video na biso pona lelo to suki awa. Merci beaucoup na bandeko nyonso o bakolanda biso na video oyo. Bobosa na te na ko like, bobosa na te pe na ko partager bandeko msusu pe ba baye ba ko yeba ji ko sala ji ya citron na litungulu ya rouge oyo ko sunga ba papa na mabota na biso. Mama please salela papa J pour na kobongisa libala na yo. Merci beaucoup. À la prochaine. Bande kopona lelo to suki awa, j'espère bomoni ndenge na sangisi biloko na nga nyonso. Ndenge na chepe miel na nga na lakisi bino e bandeliti na suka ya video na biso. Yango wana na sengi bino merci beaucoup na bata na bino pona kotala video oyo e bobosa na te na ko like na ko partager et na ko s'abonner na chaîne na biso po toza na ba secret belé to ko bande ya ko like sa moko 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 po e ba ko sunga na ngana bino na mabala na biso na mabota na biso merci beaucoup la famille à la prochaine bye.